Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Babenga ngai bazalaka peut-être mutu mosusu osala na ye ajoue mpe aye pa bellevue ajoue mpe asila, mais pourquoi pas ngai nasali eloko te? Nakomaki nga ah teki ba erreur moko boye, tocomprenaki yango bien te. Soki ezalaki te to bazotianga na bafilm, j'allais comprendre quand même. Keno te quand même naotourne, nazwi boye, nazwi mbongo, naki alesi bana kuna te, batianga te na tourne, nazwi mbongo, naki alesi bana, ata na tourne, nazwi mbongo, naki alesi bana. Là c'est vrai. Avec une cause, non? Napesi yo cause na nga. Cause ke otournaka mingi te, yaka bitumba bakimaka. Mais basalaka. Basalaka. Voilà. Oyoka bitumba bosalaka. Moi sikoyo namondre naosala en vain en fait. Soki ndokende relation na personnellement na Belgique, oyebi boyami na problème te, eloko moko te. C'est ma maman. Basi bamama mikolo nga toyaki na Gabi, ya Gabi, tosoli na Gabi, totongaki bato ti nayebi so na telefone, tosonga na Gabi, totonga bato, totongi bato na ya Gabi, totongi, totongi, totongi bato ya Gabi. Ibutu, idée ozwi na ngai, idée ozwi, en tout cas oza mobali, leka na télévision, loba yango, Gabi, nakoloba yango. Mais Belfi na Bayokisama soni te, papa ya borphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini banga. Amen. Vraiment, esalinga plaisir makasi na mokolo ya lelo, liboso ya leta, liboso ya famille, na liboso ya église, nde nayebisaki yo ke mosala Nzambe na obala yo elelo nabali yo. Amen. Se rappeler premier jour tokutanaki na nzete point, mwana na obala ye lelo, nabali yo. Nzambe abatela biso, tokende lisusu likolo. En plus nde nalakaki na obalo na omeme mpo sokoto, nalatisi yo anyo oyo. Esukisa bajaloux. Ntango olingi nga première fois, troisième fois, ebisi nga olobi non, balobi yo lata biloko ya mato, oza avanti. Babi non, petit, n'écoute pas ça, je vais t'épouser et voilà. Ela te, imagine ke tozali na bango ti ba 23 heures, moto amaladi te, eloko te, eloko te. Lelo nazali na tournage, ezi na oyeba kutu te. Tosisi mpe tournage, mais bayobenga nga o makambo eza Facebook, eza ya solo, mais omwaka bato nyonso baotanga neti na miso ya bien te, mais naoyeba te ke miso baotelanga eza ya matanga. Mpe kobenga nga o tano na Facebook, nabandi mpe kobenga na telefone nanga, banimero eleka nango te. Nazwa yango connexion oyo mabe kaka ya ngai to nde yango. Naye kobenga, naluki bato nyonso, nabenga, nazwa bango te. Nazwi telefone nanga mwa moke, naye kobenga nani, nabengi Dauphin. Mbulamatari. Dauphin azolela. Nabi ai, azolela nini? Koloba teke eza ya solo mpo eza kuna, oloba bongo azolela makasi. Noyeba te natuna nde nini. Ah te, donc nga nazwi choc moko, nayebi te. Na bato baprécipita bato liwa nzela yango mpe kaka baoleka yango okozwa nini? Mama, esalami ndenge nini? Liwa yango ekomi ndenge nini? Est ce que artiste mi aye kokuta mwasi na ye motu na se? Na bazalaki na bango mibale na ndako? Bazalaki bango misato na frère na bango moko mpe. Bala bimi place yango mpe azokende, akomi te, akomi te. Abi tozonga na ndako, nakoki lokola libumu mpasi. Tete azonga na ndako nde kovivre makambo wana. Auta mwasi motu na se. Deja sekwei na se, tolemo ebimi libanda. Lola, Frida, problème nini? Frida akufi. Nga biso akufi na nini? Frida maladi, maladi te, motu mpasi, motu mpasi te. Frida akufi na nini? Oh, Frida nabimaki, nakenda kopesa mbongo ya garantie, nazonga bona okuta Frida akwei na baescalier, akufi, asali crise. Nde namemi ye awa, balisangaki na ye na ebele. Escalier yango ya ndenge nini ti moto akende kokwea, akende kokufa mbala moko brusque boye? Nzambe nango, likambo nini? Tobandi kolela wana, toleli, toleli. Amona kota, natala, namoni Frida na bapota na 18 heures. Ba 18 heures. Namoni Frida na bapota na nzoto. Moto asali crise, akoza na bapota boye, kingo na ye aza ya kobukana, loboko aza ya kobukana, na bapota na elongi. Donc nde motu moko babeti ye ke ti na niveau suka eke akufi. Nabimi, natala boviki, bato bakomaki deja ebele na hôpital, batante bayaki, bato na ndako bayaki, bakomaki deja ebele. Tomonana esu te na mbongo ya désordre moko esalamaki, tomonana esu te, nde topandanaki depuis wana ti lelo. Lola asala sala ekoma awa te na famille. Lelo na ntongo tobi te, biso moko tomemi na akei, tokende place na hotel oyo nani Frida azalaki, oyo akufelaki réellement. Oza kombo hotel yango? Nayebi kaka eza na tu wana, papa, eza na kombo te. Hotel eza na kombo te? Eza na kombo te, eza kaka hotel moko ya se, kaka simple, eza kuta na étage te. Tokomi ti wana na bafamille, tozwaki mpe bapolicier, totiki mpe plainte. Tokomi wana, hotel eza ku même pas en étage. Donc biloko libanda kopanzana, bato, donc biloko ya kopanzana, dire ke bato babundaki, eke bapanzi biloko, vitre ya kobukana. Totuni gera, gera yokaki bitumba? Gera bionga, nayokaki nanga bitumba te, namoni kaka moto akwei, bamemi esi babimisaki ye wana, mobali ayaki, babimi, babimisaki nde bazwi gera, bapolisier bazwi gera te. Version eza vraiment eza flou. Oyo yo gera oyebi kutu ata air dola sa po atuni air dola sa abimaki, ayebi kutu te, nyonso wana ayebi te. Donc makambo na bino eza flou. Bazwi baketike na kuna, babomi na gera. Akei na nzela, abosanaki telefone, soit ayokaki mposa zongo inene, azonga na flat, aye kokuta mwasi aza ya kokweya, monoko ebimi libanda, amisumbeli, bavunzela ye perike oyo awa abalelaki, manzaka na ye moko elongwe, kingo akotengama, likolo akobukana, liboko akobukana na kingo, bafini. Mobali ntango aye kokuta mwasi na ye, mama moko atekaka liboso ya flat, selon explication mwana mama na ayebi ndeko na biso oyo babengi Frida, leki nde bazalaka soki na barelation, kobima bazobima na ndeko mwasi. Mobali amemi ye, atia na moto. Je crois ke ye moko mobali komona nzoto ya mike oyo akoka kotombola mwasi lokola Frida te, seke asengaki ba aide na kati ya flat: boya, mwasi na nga boyeboye. Bake na moto, bakangi mwana moto, batie Frida na nsima. Mama moko moto azalaki pembeni na oh, neta na ye, bokomemele boye te, moto ya misumbeli, makolo sali te. Balobi makolo sali te, me makolo sali te na flat ndenge nini? Mobali amemi mwasi na ye na hôpital, akomi kuna na hôpital, atiki nzoto ya mowei na hôpital. Balobi na bango mwasi ozoyela biso oyo aza deja ya kokufa. Mobali abimi mbangu, alimwe. Bato nde babengi famille ya mwasi na telefone, camarade ya mobali, ke ndenge toza boye te wana Frida na hôpital awa akufi, boza wapi? Boza na hôpital moko kuna na Lemba, soki hôpital nini yango, hôpital ya polyclinique ya mike. Mobali amonani te. Famille ya mwasi eya boye, eye kokuta mobali wana te. Et pourtant mobali fala azela famille ya mwasi na hôpital, azela famille ya mwasi na hôpital, azolela, baye kokuta nini nayebi te nini epasse. Mais mobali akamati ye, abimi na ye, place ake eyebani te. Famille baya, baya kotuna wapi mobali oyo. Mobali ayaki kaka, akei. Famille bazwi corps ya mwana bango, bake kotyango na morgue ya mabanga kuna kaka, soki na Lemba, soki na Matete, soki na Lemba, bref, bozo comprendre kini nayebi te, na Lemba. Sikoyo bakomi kolinga bazela suite ya mobali, peut-être akobenga famille. Famille ya mwasi ekomi obenga mobali, mobali soit éteint or permettre cellulaire, bazwa telefone ya mwana bango, babenga telefone, bazoyamba pe te. Bayebi te suite nini ya mwana bango akufeli. Bakomi kobenga mobali, babengaka mobali, mobali ayamba bango na telefone te. Ekomi ke batie ba numéro inconnu, mobali soki ayambi kaka ayoki oui allo, baninga ba mama eh, nani intel pa akati telefone. Eza déjà suspect liboso eza ye moko ndeko oyo mobali tobengi Dola star ya théâtre. Aki bien. Ok, merci vraiment balandi nyonso oyo bazolanda prophète Kutino na minute oyo. Vraiment nalingaki naloba likambo oyo avant mais nalingaki nazwa suite moko oyo eza eza correct mpona notre artiste Dola Star ndenge auti koperdre mwasi na ye. Nalandi mama Kalunga ndenge apesi parce que ye nde parraine na bango, ndenge apesi histoire ya mwasi ndenge akufi. Vraiment esali nga mpasi makasi ya komona ndeko mwasi abali après une semaine akufa. Donc une semaine ekoki nde akufi. Ngai nalingaki na prêter juste conseil na bandeko nyonso bakolanda image oyo, partager ekomela bato mosusu. Nayokaka bandeko basi balobaka ke kobala eza repos, ke nazokende ndako na ngai nakende kopema, natika ndako soki ndenge tolobelaka wana. Ma sœur, mon frère, papa, mama, ngai nalobaka ke na domaine oyo tozolobela toujours likambo ya tokundola kindoki. Bato ebele bakocomprendre émission oyo nini ekosala nsima, parce que motu tu fo ayeba ke ntango ozokende na ligne ya mariage, surtout bino boza na préparation, est-ce que bapesi yo nzela na famille? Eloko moko ekoso te ke bazwaki dot. Dot eza permutation ya libala te, dot eza sembla. Tala Laba ndenge azwaki dot ya Jacob. Nani andimaki ke Jacob akoki trompe ye na fete, bapesa ye Lea na pesa Rachel? Ntango ozoluka okóma na domaine ya mariage, il faut yeba ke na ngai na kati ya libota na biso, est-ce que likambo eza permis? Soki eza permis te, bandeko, il faut luka d'abord délivrance, olongwa na clan wana, oya na clan ya bato bandima bango libala. C'est-à-dire que tika famille, yaka na part ya Nzambe, parce que Nzambe nde apesa permission na libala. Ezosala nga mpasi kotala ndeko mwasi aperdre vie, azalaki banda mwana moke ntina age akomi nango. C'est-à-dire nga nakasi leki libala ya kala, mais libala donc bauti kobala na kala mingi te, donc une semaine tozola compte. Lelo eza samedi, peut-être naloba ke lelo kozala soki 13e jour na ye. Bandeko, moi message oyo napesi ekomela place ozali kosala libala na loyenge te. Yo ndeko mobali olingi obala, yo ndeko mwasi olingi obala, to balingi babala yo, parce que peut-être ozosomba liwa na place osomba vie to bonheur nde tolobaka wana. Merci. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.